Bino banso lelo na linaka na biso na bozindo na lolaka la Amerika VOA Lingala toyambi mokambi ya mai matali politiki ya bobeti ntangwa to mpe campagne électorale ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Komoni ezali azali professeur, komoni ezali Daniel Mukoko Samba. Mbote mwana mboka Daniel Mukoko Samba. Mbote na yo. Motuna liboso ezali soki tolobi Félix Tshisekedi, bamosusu bayebi, bamosusu bayebi te, aza mokonzi ya ekolo Congo démocratique oyo azali na ebonga sika kino maponami uto 2018. Bon, soki babi loba aza nani, okoloba nini na bokuse? Na mokuse, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali mokambi ya mboka ya République démocratique du Congo uta mobu 2019. Lokola yo moko outi koloba, azali moko ya bacadre, bakambi ya parti UDPS, Union pour la démocratie et le progrès social, oyo ekambamaki liboso na nkondo Etienne Tshisekedi, oyo mpe azali tata ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye nde akomaki mokonzi. Nakanisa mokili mobimba eyebi ke na mboka ya République démocratique du Congo, bakonzi mpona kokóma mokonzi ezalaki soko oyo azalaki wana akweyisami te na coup d'état to mpe na révolution to mpe na liwa. Kasi mbala liboso mokonzi ya mboka oyo azalaki wana atiki ebonga, atikeli yango epai ya mokonzi mosusu aza kokota, bapesani losako o liboso ya bana ya République démocratique mobimba mpe mokili mobimba. Ye wana nde Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kokamba mokili mwa biso mwa République démocratique du Congo ti mokolo ya lelo. Akitana na papa na ye na maloba papa na azali koloba "le Congo d'abord". Bon, "le Congo d'abord" yango, soki totali, bato bazomituna mingi: est ce que na bokonzi na ye ya mibu 5 eleki ezalaki mpenza bana mboka liboso mpenza yambo to makambo mosusu? Mpo makambo ebele mpe tozali koyoka oyo tokobundisa kanyaka, tokosala boye. Bon, kino sika bato bazo kocontinue koloba. Nakanisa ntango ye azwi bokonzi, bana ya Kongo mingi toyoka baza koyembela ye bisika nyonso azalaki kokende. Na mikolo ya liboso liboso balobi: "Fatshi, kobosana te, papa alobaki 'le peuple d'abord'." Le peuple d'abord elingi koloba bana mboka liboso. Bomengo ya bana mboka nde yango mobeko ya liboso oyo moto oyo aza kokamba ekolo nde fo asalela. Nakanisa alakisi yango na misala lokola ya oyo eza kobengama awa epai na biso na République démocratique du Congo gratuité de l'enseignement de base. Kelasi ya ofele ya se. Kalasi ya ofele. Mwana oyo alingi kokɔta na classe oyo babengi enseignement de base, école primaire, bosenga ye mbongo te, babengana ye na classe te mpo baboti na ye bazangi mosolo ya kofuta. Likambo wana ekomama na mobeko likonzi ya mboka na biso, na constitution ya 2006 ekomamaka, kasi esalemaka te. Ye alobaki akosala yango atako mosolo mpenza mpona kosala yango ezalaki te. Abundi na ndenge nyonso mpo te likambo wana esalema, mpe esalemi. Lelo bana ebele bazongeli nzela ya kelasi mpona likambo oyo wana. Nakanisa mpe le peuple d'abord ezokomonana na likambo oyo etali couverture santé universelle. Likambo yango ezali lokola bafamille ebele, mabota ebele bazangaka mosolo na ntango mama aza na mpasi ya kobota, na ntango mama akei kobota, na ntango mwana abotami kasi aza na mwa maladi ezosenga mosolo. Bamama mingi bakangamaka na bamaternité, bakoki kobima te mpo bazangi mosolo ya kofuta. Bana mingi mpe abotami kasi akufi mpo papa to mama bazangi mosolo mpona kofuta mpo te mwana wana azwa makoki oyo ekoki mpona santé na ye. Yango mpe alance awa na Kinshasa, ebandi mpe na baprovince mosusu, mpo Ozala na mbongo, ozala na mbongo te, na likambo etali kobota, na likambo ekotali soin ya mwasi oyo aza na zemi, na likambo etali mwana oyo abotami sika, azwa makoki nyonso mpo te azala na nzoto kolongono, tobungisa ye te mpo na bozangi mosolo. Wana ezali Nakanisa eza d'abord. Wana ezali kama makambo na mai asali, kasi sika alingi bato bapona ye lisusu, alingi asala nini lisusu na wana? Mpo mingi mpe balobi eza makambo ezalaka déjà, balengelaki yango, ezalaki ata na constitution, ezalaki boye. Sikoyo ye asa azwi bokonzi, bon, sikoyo baopona ye, ya ye mayele eza nini asala ya sika? Mpo wana ezalaka nango ata na constitution, bamekaka mpe tout ça là. Oui, ezalaka na constitution, bato bamekaki, kasi esalemaki lokola eza kosalema sikoyo te. Sikoyo lokola mibu 5 oyo esi eleki, aza kosenga susu na bana mboka, bana République démocratique du Congo, bapesa ye so mibu 5 mosusu. Mpo asala nini? Mpo asala makambo oyo asi akokisi mpe asi alakeli bana ya République démocratique du Congo. Ya liboso ezali misala. Bisika nyonso aza kotambola na campagne oyo ya maponami oyo eza koya na le 20 décembre, bana mboka baza koyebisa ye misala, bana mboka baza koyebisa ye biloko talo. Yango alobi ya mbala oyo tokotia makasi mpo misala, bana ya République démocratique du Congo bazwa misala. Misala ezali komonana nango, kasi ezali komonana na lolenge bana République démocratique du Congo baza kolingela yango te, mpo mboka oyo eza mboka ya ba jeune baza mwa ebele. Yango te, économie na biso, il faut ecréaka baemploi, lokola oyo babengi na lopoto création d'emploi, ezala mwa mingi. Yango likambo ya liboso oyo aza kolengela ezali likambo ya misala. Likambo ya mibale ezali likambo ya oyo ye moko aza kobenga pouvoir d'achat, mpo atako bato, bana Congo baza koluka na ndenge nyonso mpo te bazwa makoki, kasi économie ya mokili mobimba eza ya koningana, batalo ya biloko emati na mokili mobimba. Yango alobi akobunda mpo te bana Kongo na makoki oyo bazwaka babungisa yango te na ndenge talo ya biloko eza komata. Bongo soki na mibu 5 azalaki na bokonzi, asali yango te, bato esengeli bapesa susu mibu 5 misusu. Tomoni basusu baza bayaki na mbula matari, bato balobi bakomi na mpifo makasi, kasi bana mboka bazolela pasi ya Soki olobi asali yango, asali yango. Soki tolobeli lokola likambo ya pouvoir d'achat, makambo ebele esalemi. Napesa ndakisa ya baproduit pétrolier, ezala essence, ezala mazout, ezala baproduit mosusu oyo tosombaka na bamboka ya bapaya. Talo nango emataki makasi, kasi talo oyo bana Kongo basombelaka biloko wana awa na kati ya mboka eza talo oyo esengelaki te bafuta. Mpo na nini? Mpo gouvernement azwaka ndambu, asupportaka ndambu ya talo wana mpona komeka kokitisa talo wana nde. Kasi wana bato nyonso baleka wana, ata UDPS na opposition, bazali mpe kocritiquer. Me bato bambulamatari nyonso na ekolo Congo démocratique esalaka, eza politike banda Mobutu, kutu kala, banda avant Mobutu. Oui, kasi yango toza koloba te. Yango toza koloba, tolobi te ke eza likambo esalema nanu te, kasi likambo wana fo ekoba kosalema mpo misala ezala mwa mingi. Soko totali bien na ndenge kita ya mboka na biso eza kotambola, soki otangi na bamikanda, okomona ke économie, kita ya mboka na biso eza malamu, kasi na bafamille ya bato, bana Kongo baza koloba mbongo wana biso bino bozolobela wana, biso tozomona yango te. Mpo na nini? Ezali mpo kita ya mboka na biso ebotaka mpenza misala mingi te. Yango ya mbala oyo tolobi, candidat Félix Antoine Tshisekedi alobi likambo wana ya misala nde totalela yango mpenza malamu, tosala makasi nyonso mpo te nkita ntango eza komata ematisaka mpe bamisala mpona bana ya mboka. Mpona biso ekomi mpenza na suka. Na bokuse mpenza, tomoni abundi, sikoyo. Bitumba mpe ezokoba kaka, bato nyonso baleka wana mpe babunda, me bitumba ekobaka kaka. Tokoloba nini na bokuse? Yo moko olobi bitumba wana ebandi kala. Na mokuse, bitumba wana tokobunda yango. République démocratique du Congo akobunda yango ntina suka. Mpo na nini? République démocratique du Congo alukaka bitumba na bamboka mosusu te. Mokolo moko te boyoka République démocratique du Congo akoti na mboka mopaya, na bamboka eza nzinganzinga na biso, mpona kokende kotia mobulu kuna. République démocratique du Congo ezali mokili, ezali mboka oyo elingaka kimia ezala, kimia ezala na Grands Lacs, kimia ezala na Afrique centrale. Yango tolobi ezali cause juste. Communauté internationale nyonso andimaka eza cause juste, mpo te bitumba oyo esila, bana Congo bavanda na kimia. Yango président Félix Antoine Tshisekedi aza kobunda, ezala na maye matali diplomatie, na maye matali mapinga, na maye matali mpe kobongisa politike na kati ya mboka, mpo tozala bomoko, tobunda mpo tolonga etumba wana. Voilà, makambo koloba eza mingi, me ntango na biso mpenza eleki. Mokolo mosusu tozongela mpe tokenda bozindo na yango. Toyambaki bongo na linaka na biso ya lelo professeur Daniel Mokoko Samba, azali directeur ya politique ya campagne ya président Félix Tshisekedi. Matondo mingi, mwana mboka Daniel Mokoko Samba. Natondi yo mingi. Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup.